Oh, na ndako mwa malamu moke kaka nzete ya mangolo eyobota malamu te. Bongo lisusu niawu aza na maternité, moto akosalisa ye mpo na bakushe azali te. Tanga mokanda mouti Kisasa. Ah. Mokanda ndoko aye nango. Ewuri na Kinshasa. Nako. Balobi nini? Comptez le livre, tanga mokanda. Hein? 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 Likambo nini? Nini yango? Noko ya solo. Likambo tele ya solo. Likambo nini? Ya mboka. Ye wana. Asala eloko te mboka. Kaka ya mboka. Asala eloko te mboka. Nini yango mboka kaka? Mais ya mboka akufi. Mboka nakosuka wapi? Le doit terminer. Mboka kepambe. Il est parti vide. Mboka moto. Ya mboka akufi na nini? Noko. Noko. Ya mboka akufi na nini? Akweyaki na nzete ya pinare. Tokweli makambo te, makambo moto ekweli biso. Ebembe eza na bisa, eza na voyage na esasa. Bongo ye mwana akufi na maladi nini? Akweyaki na nzete ya pinaro. Balobi bakola ye na fufu, akolame te. Bandeko, bandeko, naza na likambo ya koloba. Loba, loba. Bandeko, naza na likambo ya koloba. Loba. Bandeko, ndenge bomoni nga awa, ngai oyo Siatula, nawuti na Lola, na Lola. Oyo ezali pauvre moto akufa. Na mesa moko ya molai, nakoki kopesa par exemple banda awa tina manzema nteki. Molai ya mesa wana. Molai ya mesa. Wana nayokaki. Avant na yawa. Bayebisaki ngai, loba na ye. Avant na yawa na se, nalekelaki na bifurcation ya lola na lifelo. Bongo na lifelo pasi ezali kuna, pasi. Nakutani kuna na Bayudasi, Barabasi, na Bikondonosor, tule bato nyonso ya mitema mabe. Bongo mabele ndenge ye moto na lola na lifelo. Eh, yango wana na lifelo monoko ezangaka libaku te papa. Kuna na lifelo mwa otelema ezali te, sali yo drapo ekomi pasi, kotelema ekomi kaka boye. Moye moto azala sifiki boye ezali te. Yango wana papa, nazali eloko ya kopesa yo te, kasi nayeli yo. Abimisa banzelo. Anzelu te, anzelu te. Oyo nini? Oyo nini? Mapapa. Naye kopesa bino conseil ingratitude. Banda sikoyo soki okufili ndeko, kotika ye takende makolo ngulu to te bolatisa ye chaussette ya pamba ndenge bomesana. Non, bokolatisa ye lipapa mpona azala bien na lifelo mabele eleki moto. Papa, naza lelongo na kosala yo kado te, kasi naza kopesa yo mapapa oyo. Pesa cadavre, latisa ye, loba na ye boye: siatula muntu apesi, alobi rendez-vous kuna na lola na purification place wana na se ya nzete ya vino. Bamama oyo ezalaki nanga yango wana buo kobwaka na tia ngai nazali presse, nakei na ngai na lola pai nazalaka. Botikala malamu. Nakomafula omoni lokola yaya oyo awuti kokufa azalaki mokolo bongo, tokoki kolala ye matanga ata mikolo mibale ya pamba te awa. Terke, terke, terke. Clôturez la bouche, toi. Monoko oyo yo oloba oyo eya monoko ya ngai, kasi maloba eza ya ngai te, eya ya tata na mwana. Tata na mwana alobi makambo ya kolala awa eyale te, matanga eyale te. Ezali te. Ye azokende na Kinshasa, bakokona moto kuna, bakosala ye entraînement kuna. Na yango biso nyonso tozonga na ndako. Ye azokende Kinshasa. Mama na bana, tokende biso na ndako. Bon, tokenda noko kwa mwa kobo moko awa ya nkafe te, ya masanga. Oh, oyo alingi ya mingi akende na boulangerie mpe basalaka masanga bapesa ye. Mama na bana, ngai yango eza wana.